Coucou la famille. Bonjour, bonsoir, bon samedi. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte bien. Voilà. Shalom, naba homme de Dieu. Chantre de l'éternel. Shalom, bisika bizubino. Boboto, bondeko. Nakati ya mabota nabino. Yenge na bandeko na bisa bundu dia Congo na église ya PV ya Longo. Et puis voilà, bandeko na bisa ba musulman to pesi bino mbote ebele. Salam alaikum. Voilà bandeko nanga kolala kolamuka eza habitude te. Yango wana bandeko nanga vraiment to milengele malamu mukile komi vraiment na passe comme mabe makasi. Voilà, donc on a fait bino mbote. Voilà, on a présenté bino photo oyo. D'abord bomona, bozomona de photo nanga premier jour toke stage ya komema train. Na ko sarabino te, na bando laksabino petit à petit cours nanga, stage na biso. Voilà, parce que biso tozaki na groupe ya étranger oyo kotaki première fois komema train. Donc toza oya libu aza chinoise, oyo fille oyo pe aza congolaise, ye pe aza nanga na UK, ye pa koma na UK. Et puis ngai wana suka bomoninga la belle maman leki na bino. Voilà. Et puis so to kondisi photo bato musobe bazali boso botala bien oyo eza train tozo kende pona to kende siko na kati ya garage pona kosa nini koyekola oyo biso wana bana ya kelasi. Awa nanu to bandi te to nanu étudiante. Bomoni nazaki trop jeune na banda musalo vraiment na jeunesse nyonso. Voilà bandeko nanga. Voilà, la photo est là. J'espère qu'ils sont vraiment clair. Vous avez été na triqué, ngaïwana, ngaïyo, je me souviens là que ça nous diplôme, tout, journal, ni tout zalaki. En tout cas, ça c'est bien. Voilà, la photo est là. Voilà. Ah, on était là. La fille ici, la chinoise, comme on a été Tina. Jusqu'à présent, zo sala kaka na okutana na ye. Oyo la fille ici aza devant na askombo na Svetlana. Et puis oyo aza pembeni ya Tina, oyo chinoise et Bibiche, et puis c'est la danoise Rita. Voilà, maman leki na bino. Bandeko nanga ba mama batata bandeko na ye to solola mwa muke na ozwananga ta mingi te. Nde na yebisa bino tozana matanga enterrement et uti kosala malelo na Belgique menga na kendeki te. Wifi azakuna vraiment eza neve na propre auti kokufa. Voilà, neve ya wifi auti kokufa tiki biso na âge à 30 ans. C'est vraiment triste. Voilà, donc la famille izaka pasi donc toti naza boye non na kokut kokota live te to leli. Bon, comme d'habitude musala ezo senga to sola moi muke sur ingratitude ya bato. Bato vraiment bandeko via réseaux sociaux baniko kosela bato makambo baniko tiaka muto na likambo ata vérité te. Donc koko seleki mo ebele na vie oyo bandeko nanga. Laissez-moi lever un peu la photo nazonga nanga normal. Voilà. Attends, on va mettre quoi ici? Ça va. Nous avons condition mon pied. Voilà, on met ça. Voilà, bandeko nanga vraiment boboto bondeko. Na kati ya mabota na bino vraiment bandeko nanga. Bo like, bo partager to sola mona ingratitude ya biso ba africain. En tout cas bandeko nanga chaque jour dans zoyoka ba audio, ba vidéo vraiment lobiso nzamba opesa nga makasi na ya ko analyser ba audio ya Miraesa. Vraiment na rolingana lobela moi makamuke ya Miraesa parce que to bossa na ranoki au moins likamusu eye to bwakisi to leki te ngana telemenanu awa na likambi ya Miraesa. Bandeko nanga ezo sala pasi na mawa to kopesa confiance epa ya nani koyoka likambo ya Miraesa epesa ezo pesa ngaka pasi mwana mwasi oyo neneti soki movoto. Ah bandeko bato bakozala motema mabe ya ndenge wana
Neneti pena mwana no akufi na Congo. Oke kolela mwana na yo. Makango alandi yo. Makango ango peteke oyo ya yo moko zwi na ndenge na yo. Me makango oyebi ke mobali ya grande sœur. Alandi yo Neneti. Mwana wa yo mobali akufi. Boba kaka kuna na matango bandi obeta ba magoda oketi matadi ti tamu na oyoka ba audio oyo ezosala nzoto malili. To opesa confiance epa nani na mokili oyo. Toza kaka bato. Mopo kolingo pesa ta confiance na moto opozo mona. To boite Yesu Masi azali. To pesa ek mikumba na biso. Mete mso zape na besoin ya réponse. Uta pe na moto aza na makila na mai ya. Do na mokilo toza su na confiance opesa na moto te. Bandeko eloko esali ngai pasi na likambo oyo. Tala ke moto oyo yo so compter sur ye. Ozo kende pe ko critiquer mobali na yo tamsu ndete ozalaka tela wifi boye tela likambo yo boye tela boye ozo pesa e confiance ye parolo bana yo ta mikolo penga na okoka te déranger te déranger nga papa linga mo ebele bozo seka na bino nzoka nde mbanda na yo ya ata kutoza na motema ebende ebende pe soki moto eza makasi elembaka yaya. Ebende wana bomonaka soki moto eleki ebandi kolembo beti peza marto papa elembi pe katani. Meme libanga pe no chongo na kati ya moto epanzana ke betaka kano pa epanzani. Yaya. Niveau nini toza nango ndeko na nga ozoka ngai si na modelo. Soko salelaka likamande wana tika. Soko bimanga na mobali ya yaya na ona kati ya ndaku tika. Obimanga na mobali ya camarade na yo tika. Obimanga na mobali ya cousine na yo tika. Mibali bazana bango ebele yaya. Okoya ko simba makila. Ndenge ozomona wana ndenge mira esa kufi makila na eza na kati ya maboko ya Neneti. Avant mira esa kufa bazalaki dia na ba groupe na banga ba WhatsApp babande dia ko lobela makambo wana. Nasi boyoki yoki yango deja batu ndenge ba cheche yango bandi ko bozo makambo ya légèreté isa makambo ko betela sete pona nini mutako koma na motema ya mabebo mobali penza ya grande sœur na yo obenga e grande sœur ozwa na ndaku na ye ozolia ye pazwa na ndaku na nzoko bimana mobali na ye kuta azokanisa mutu mususu azokanisa camarade na yo nzoka ne camarade na yo te zande yo moko mto bimana mobali ya grande sœur. Allez okuma 4 jours téléphone ya mobali mwasi abenga mobali azozwa ete akei ntango bakende ba camion minene wana basala ba jour ebele bazokende baya kozonga tamso après une semaine et puis tokai pasa na mwasi na kati ya ndako azobenga et puis na matanga azalaki mira esa za na matanga ya Neneti mira esa na matanga Neneti ya longwa kei batu batikali na matanga epa na aza kobenga numéro téléphone na mobali nezozwa te ya Neneti ezozwa te ba bloquer ba numéro na bango bosa na bango ambiance tango bazongi mobali ya bosa ni téléphone na epa Neneti aye kokosa mira esa téléphone na ebungi azomona ngo te après ko esa ke non ba camarade na ya ba grand ka ba moni téléphone na ye nzoka nde mukolo nzambala la tazo so téléphone kama aimé soki camarade ya Neneti azalaki wana azomona ndingi mobali wana ye kozwa téléphone bande ko dans la vie tozala rappel lokola limeti te dans la vie ere moko zala lokola limeti te yaya oko rater makambo musu batu ba obetela yo te. Bomoni ngala danoise na sepela rapport ya nini ata no yebisa batu oyoki place ba otonga nga koloba te oyoki mais omona batu ba obenga nga kapona zaka na nga limeti te ba o ba yebi yeso ba benga na privé la danoise zaka na douceur ayo kaka azalaka boy omona ka fa benga kaka habiter la danoise yo kabalobeli yo boy zwa mayele la danoise meka ko reposter meka ko répondre meka na zala mayele tala likambo. Mais ceux qui n'ont lokola limeti ndenge mira esa zalaki azaki lokola limeti donc mutu batuna baso banga kutuna ko benga ye pona ba yebise likambo ki tala mobali no boy nzoka ne tina
nani étoile camarade na ye na Kisasa amonaki ndenge mobali na ye aye kolanda neneti na Kishasa wana amoni po na neneti wana kobelaki pa étoile mais moyen benga Miraesa ayebisa ye ezate alors que so bayebisaki yango ayokelaki na ndenga douceur na ndenga malembe mbele lelo tamsu to beta lisolo musuna Miraesa tonga to beta lisolo mususu bandeko na ngata musu ya liwate tozalaka balimeti te komimona te ke oza danse bato babangaka yo po abayi biso likambo bandeko esalaka bien te bandeko bozela mokita ni esalaka kitoko te kolinga ngo te na mokili oyo ke bato bazobanga yo likambo yango bazobanga oyebisa oyaya tala ndeko na biso koma penza yo penza moninga penza mobali vraiment oyo yebi ki azobima na ndeko na ngai deja azobima na motu tel azana camarade yaya oyo tozalaka na ye vraiment ondimi ye ka pona $100 pona $200 pona $500 donc oteki pena yaya na yo oteki vina yo quelle ingratitude na kati ya mokili oyo bato nyonso bakomi baingra na baingrate muta malamu aza lisu te na mutu ozokanisa yango bandeko na nga tala ndenge neneti azalaki na gentillesse epa ya nani ya Miraesa tikala kondima mokolo mote et puis kuta bande ko soupçonner ye te azo soupçonner kutu batu mususu mais atikali ko soupçonner jamais neneti wana ki mutako sale mabe yango na tango na ote ya yo mtu okumona ko binga pe na zwa chance na kutana na camarade moko boye ya tester camarade wana ba secret surtout ba secret o ya kacha libala ya kobeta kate kobetaka na yo ango te mwasi ozobetela keba ye wana mutu akorekipere mobali na yo yaya ye wana mutu akorekipere masolo keba kolakisa camarade no bachef no musala te kolakisa camarade no ba relation professionnelle na yo yaya komemaka camarade te ayeba na place osalaka ayeba na chef na yo ça c'est ma meilleure copine ça boye na boye bafeti na mino musala te biloko mususu tiaka pena ke camarade témoin de Jéhovah asukaka na porte mukili ekomi mabe komona mondeko na biso na liwa ya boye bandeko etelemisinga suki na moto na kamwe na lobi oyo nini mokili bandeko okotuta tolo na nani epi tango supe otali ne musupe to osala batu mabe okotala pe place to uti misika neti boto uti misika to na bapoto a bo uti misika bozana ngola bandeko na ngai ata bino moko moto yokanaka pe mawati pona nini kozala motema mabe boye pona nini kozala motema tititi na kokosela batu makambo surtout makamba kokosela batu makambo likambo okosela moto nga nalobaka verité soki nayebi ke mutu likambo wana nayebi na nga te na koloba te soki namoni ke bafani nde baye kobenga balobi likambo responsabilité bafani mais oyo nga nayebi ya vérité yango nde naoya oloba na bino mais oyo mpe bafani balobi bango nde balobi bazwi responsabilité na bango awa lelo bakangi mama epela bomoni place bakangi Jérémy journaliste ete bakangi mama epela ye moko pona mama epela ye momutu ayaki na bavérité na ye alobaki mwasi avi de lo aza ndumba mwasi avi de lo ezalaka bongo responsabilité eza ya yo moto obimisi maloba mabende ekoma awawa na bakroni mama na biso so mpe mito esalaka te ale bakoma ke soki nani libone alobi likambo bali kopesa libone responsabilité te faut bapesa aza na responsabilité mama oyo azo conduire nini émission non nyonso na po nini kobanga balibone awa na poto babangaka balibone na maza sire po so ezaki na poto awa balingi bakanga nde Jérémy donc moi ça nga sala tout kangisa journaliste wana mais non
Muto ya ye na sango na ya lobi na plateau. Muto abengi na telefone. Ye wana nde bokolanda. Bande ko eza pasi. Kukosa makambo. Boko benga pozo kosa makambo. Mwana mwasi wana bozo mona. Asalaka na 30. Atikala na ye kosala na 30. Donc nde na ola kisabino photo boye. Na ke ko yiba bateni ya batu. Na yibi na ba camarade. Donc na yibi na ye na ngona kangi photo. Ou bien na sali G. Bande ko eza pasi. Lokuta na communauté. O vandi pe oche maquillage. On mi vandi sepe kwe. Ozoya pe kokosa likambana mutuna makolo. Ingratitude obosa ni bola munyoso. Ndekwa na salaki yo. Bato ande wana pona boto la mutu mobali. O boza proche. A osala mbala moko. Bozo mon ingratitude. Ingratitude eza mabe. Soko zalanga mo ingrate. Oza motema mabe. Eza bilongola makambwana eza kitoko te. Eloko li basalo te kosala muninga te. Ata mira yesa bobali wana zaki na mwasi na ye. Mais zaki camarade ya mira yesa te. Atikala mira yesa atikali kozwa mobali ya camarade na ye te. Mais bino na aimé wana soki aimé wana témoignaki. Ye pasala mobulu wana azwa pe mobali kaka ya camarade na kati ya Angola. Yango wana place mira yesa bandako bangela ye. Zoka putu azo bangela kutu tangu so asazwa kine leçon alobi esalaka nga mabe tangu na sambwaka atika na ye muto yozo betela tola ko salote kutu ozo parce que amonaki movoto wana zaki pena mobali na ye et puis mobali wana pe atémoignaki no okeli mobali yango mawa alobi Blanchard ndesko mobali oyo abomisi nani na bandi oshite Blanchard oyo abomisi mira yesa akobenga mobali ya movoto yaya mobali o mofota zalaki na ye abi blanc alobi Blanchard pendo sali makambo boy okene ko bima penza yango langa na longwe na nga pembe na bino na longwe na ke musika mobali wana témoignaki na oye basute na émission nini esalaki soni na pasi en tout cas bande ko mibali pe boza ben grand makasi. Comment tu peux faire que muto penza cousine à mwasi nanga camarade ya mwasi nanga bo ata kutu azandenge nini ata kutu azotanga mafuta yango ndenge nini ukosala ngo te pona quand même respect ya mwana mwasi azolambela yo bani mani musu bazokufa na ba poison bazokanza baziongo na musala baziongo na musate baziongo kana bandako mwasi penda tali pasi au parcours ya sali pona yo alozo kende kozwa makango cousine na ye ndeko na ye atieli yo poison okay na yo kufi tozanga ye biso so toale histoire esili mobali bino mibali na komo chite botambola na kobanga nzambe botambola pe na komibangisa bino moko parce que na monde tokomi ekomi oche keba wakochelo dose okolia dose mwasi anda kupenda chelio dose alobi nazo kausa ye olali pe okei histoire esili asengi pe repentance epa nzambe nzambe pe miséricordieux accordé na ye yango facilement ale yo po kei na yo pe pona nini bilinga eya kitoko te basi baza ebele mibali baza ebele ndeko mwasi soko lingo zwa ba mibali no zwa na yo partout lingi keno kozwa mais kozwa mobali ya cousine no te ya camarade na yo te ya proche na yo te ndeko mobali basi baze bele mwasi ozolula wana camarade ya mwasi na yo ya modèle wana pe baza libanda musika kende kozwa pesa mwasi wana pesi yo temps ya kotika jeunesse na ye ya kotika mibali lemsu ya malamu balekaka yo na beauté na kitoko na nyonso amitike pa na yo pona bovanda yaya pesa ye respect sinon te okomela dose bandeko basi eza pasi na ko condamner jamais mira yesa parce que eza facile te malamu bayebisa mobali nazo bima na inconnu mais abima na muto kenda ko se confier makam na yo non il fallait que mira yesa esuka choc wana esuka eka ndenge wana eza facile te na yebi pe mwasi moko awa akenda ko bala mobali na Suède aye na ye awa na kati Angleterre ba balani encore ba église binzambi to lingi te ekobo te fo bo bala na mama ba balani fête na église
bato bakenda mobali wana après kaka soki 9 mois soki makambo nini soki nini boya mwana mwasi wana kende kolingaka mwana mwasi musuka ne kati église wana parmi pe bana basi o bazaki na kati organisation ya feti na bango bandeko ndeko mwasi wana era yokanga na wenze ba wenze kako ezaka ba bengi ba yebise ba expliquer ba komeli ba tikeli ba voice nde mobali no akimi bo pa mobali akimaki ndako aomona ete a bloqué na téléphone ayoki pete sango mobali abungi o bien nini non abengi bandeko ne babite aza na ye toyoka ye na telefone nzoka dake kota na ye libala epa ser mosu église mwana mwasi wana kaka na wenza kweya kaka neti moto avandi dans le calme avandi atieka motu na se bato bazoleka ye baza koleka ye AVC kuna ezobeta makila eza komata eza kokita eza komata mwana congolaise mosu abanda oleka atali babi oh neti na yebi eti atali bina bien afuka mikutu atali babi mais ndeko na biso te atombeli motu boye motu aoloba aoreagir te abi abengi pour nini ambulance ye wana na bapolice baye kotali bo babi AVC babandi ko réanimer ye wana kaka ali bakene na hôpital abima me motu eza sous bien te akoma na ba défaut koloba bien lisu te choc wana esalaki bandeko eza facile te epuis eza na ba age moko oleki 50 ans oleki to baka oleki 45 ans motema ekoma eza isusu makasi te alors ndoto mipesa na respect et ozala bien bandeko nanga bo partager bo like merci botika na malamu wana mama leki na bino la danoise tokutani lobi na live na biso to développer ba audio nyonso oyo ebimi na makambo oyo merci ba audio merci WhatsApp merci na bino bat bokota na ba groupe boyebaki un jour ba audio na ope kobima na ba groupe bokenda komikotisa bye bye.